6 avril 1987, il y a de cela 66 ans que le prophète Simon Kimbangu esquissa le mouvement de veille de l'homme africain sur cette colline inspirée. Maman, Kokonzo, Boutoui de Vaouno Kaki, le 6 avril 1987. Tienakwane Lumbu, Mbadou Lumbia Wonsono. Yenakwane Pedat, Mbadio Dat Zawonsono. Kansi, Wounou Kaki, le 6 avril. Boutou Voutou de Mesokunima. Tumouini Vo. Muna vua funda di mosi yang kama vua ye makumole mosi. Dia ambu dia faye kokunga anda. Vo mama nkianto ondo walenda tela masua. Muna lumu kia unu nzambi boka kubikila dio. Masivi mana mazola nzambi mukutusonga makimona kenafa tuwidi tuwidi zono eketibwe ibwa kadila ntete batata kumpenda benda vafulu kyaki vo nkhandi ya bola yina yatetwa kwa tata Simon Kimbangu ya bwa munafiki nkutu shavwata tata kumpenda mambu mana makiyoke langa ntangu yina kele kabatu bakala kansi bakala mbandu ya fioti dok sividina vodia suwe kama nzambi boka zone la dio votu widi le salaire qui tout dit nous bien modin na deke kadi la fa ye mabu mampila mumpila mana makala mun tangu yoyo quand le 6 avril vo diambu de gaika kunganda nzambi bu na kazolela mfasi vo bantu bavungu ke zai mfasi vo bantu bazaba vo kele ka nzambi betu dia kautu zei le 6 avril ezali kaka lokola badati yonso ezalaki mokolo ma misatu na mubu wana 1921 mpona nini ye tata nzambe baponaki bele mokolo ma misatu ndenge toki
soko mwana nzambe abongola kimai makuma kimasanga balubi était premier miracle ya Jésus. Or avant que les salaka makamusi munene kasi yango etanga makate bele mukoloyo ye abongola ki mai makumi masanga ezalaki on dirait le premier miracle ya mwana nzambe. Nzambe atindi Moïse yo kenda kulubana bana ndo lobi tukukutana ya solo obuti na mini ezalaki na mukolo mabi bale e na mukolo mabi satu kubanga yelaki na bana ba Israeli mpamba te ndenge ba monaki ezalaki bango pas bakukaka kutala makamwana te. Donc, soko tata simo kembangu abandake monsalamu wa ye ezala officiellement reconnu pamba te nzambe alizilenga kebele ndengo wana mutuwa yibete e solo nzambe yibibisu bakamati evangile nde ebo mundele ba memi nakabitu sango mabete ba memi nibisu di kambakito toki mama kinzebo abumba kimundele na kati nanda kuna ye me ezalaki na ntina nini soko mundele wana ayaki na rekamba tata nzambe kuna na mbanza lemba e kuna pia bamwana nde e mutu oyo aye kubebisa bisu yango na babengana kaje soko bamwana nde balingaka baboma ye akimaki wana ezali pate nzambe alingaka bele ye salama ndenge wana. Donc, makamumanso, masalamaka, nzambi soko abongisi yangote kuku salamate. Papa simo kimbangu, asalimu salamu wa ye. Toibi disusute, a soko banda mkolo woye, le 6 avril 1921, soko papa simo kimbangu, akendake kusala disusu, mamisalamu susu. Na kandisi ya kanga mina di kamona iti, na mkolo woye bakangiye. Akangami na musala na iti nasuka na mkolo na iya wanase. Toka ki, le 29 juye 1952. Nde baba simo kimbangu wa se kwa ki. Wana kena ki kumila ki sisi kabasari na iye. Le 29 juye. Akenda ki kumila ki sa sisi kabasari na iye bazalaki. Mokoloma le 6 avril. On dirait que c'est la moulili. Mais Batumingi, je vois qui baptisme. Avant le 6 avril 1921, Batumingi, je vois qui baptisme. Kasi, Badout, Izalaki. Pambate. Tangwana mundela yena nute bakoko na biso bayiba kinzambe bazalake ko samela nzambe mpungu nzambe na bangwa na solo bazalake ko pesa ikilo mama bima na mwana bazalaka ko sadela nzambe venza na solo solo e bazalaki batuna mibeko biso toyibaki mibeko ya nzambe na tangu nini mondele ya ye amemi buku kasi bankoko na biso bazalaki mibeko oyo koleka makasi bazalaki kubanga nzambe solo mutu nyonso asali mabe oyo etumbi zalaki kopesa mana ye etangu tuvi mukana mwa nzambe totangi tomonaki ete solo tangu wana ezalaki kosala batata Abrahame kanisa banda na banowe kanisa ka batu oyo so balandi batu wana batareke kotambola na mibeko totanga na mokana batata nzambe tomoni ete solo bankoko na biso bazalaki en relation na tata nzambe bazalaki kubanga kosala mabe kasi na tangu na biso tozwi mibeko na tangu na biso tozali bakimbangisi tolandi matambi ya tata Simo Kimbangu
Lobina Lova Kiango Mwenda Munene Sokotango de Telega Kutamana Molini Banda le 6 avril Tomonete ya solo Zambe Lingibisu Bamundelo Bamemisu Mukanaman Zambe Ah Solo Vasari Kambakito Pamba te tu Ibaki la Bisute Orke Ezalaka Revelation Speciale Pate Toko Kuibane Solo Bisu Zambe Ibisu Yangwana Nidi Kamango Salamaki Badata wana batu bandimi a ya solo zame zareka na epa ina bisu ipo sipia batu yo ba meme ni bisu mukada bazali solo batinda mi zame atinde bango pate ba meme na bisu buko yo to benga ka bible ya wana tata bakangiye batu na otikili bisu loko nini alobi na tikili bene loko mususe akambati mukana matata nzambe ne manso mazana binu mpusa Botale yango na kati na mukanda ya bomoi Bible Kasi bakoko na bisu na nzambe mpungu bango bayibaki solo kusali na tata nzambe nantina Babanga ki kusala mabe Meme otangu bisu tobuta maka Okukuta na porte na mutu fungula izalite Okomana fungula te. Kasi, mtu akota na ndako na yipote ya jwa iloko. Ndako wango, yukuku kutika la boyo, soko, basanza boni. Mtu akufungula yango te. Pamba te, bazala ke kubanga mibeko. Bazala ke kubanga kusala mabe. Kasi, natangu nabisu. Mingi, to kama tumu kandama tatanza mbeto, tangi. Sito ibi ete kusala bo yizali mabe kusala bo yizali mabe kasi tomeki tomone a tomone abisu likamote ale to sale likamunini to continue ndenge to zaraki naba ndeko nabisu ba katolik lelo na sale lisumu ale nake kujwa lobi na kaina kuntubila lobi na jungili lisusu lisumu wana nake nangapi na ntubila wana kupesa pua na linguva te. Bisu tusali nini? Pate tuzala solo peribena tatanzambe. Talano banzembo. Talano banzembo. Ndenge yangu izali kuyaka. Kasi tuzali kubanga mingi kusala masumu te. Malgre tobenga mingi tuzali bana nzambe. Tobenga mi ete solo tsaliba nimi. Tobenga mi ete bisu aliba kimbangisi. Tata simo kimbangu alakisaki. Nde ya salaki muta ndenge mususu. Toki. Asalaki makamu ndenge na ndenge. Ezali kusala matimu kolu malelo. Toka ina retret. Ah, namoni tata simo kimbangu. Namoni mama mwili. Kasi papa simo kimbangu kufaka le 12 octobre 1951. Ndenge nini yo mwana obuta mina 60. Ou bien en 64, même après, ok, il retraite, ok, il faut que tu te dises que tu es un homme. Tu es madame Kim Alubaki. Ah, ngaina kenda ki nangumba. Na tikala kos, 3 ans. Na kenda ki kubonde la. Na rikolo nangumba. Kasi nakuta ni mtu moko. Tangu nakuta ni mtu mwindo na bangi. Pamba tuko na nabisu mtu mwindo bazalite. Ngai na bangi na lingine yingi la pezi na kati na sena bibanga. Kasi ye alubina ngai ye kubanga na yote. Tangu na ukibo yo na sambili na tuni yo nani. A ngayoyo kimbangu. Kasi kimbangu yu ya zali nani. Ndwe kutu na teso konga na zali nani. Pwene ni ukuta ni ngayi na kati na narikoro na ngumba boye. Mekasi li kamunini. Ndwe kubanga na yote. Na ya kusala musala na ngayi. Makamususo ya lubaki na ye. Ya sole zana tira pati tulubanabini ya ngote.
Madame, qui m'a commandé que ça, ça? Alibi était Mekasio Mwindu, Ozala Kanayo Boloko. 4400 ans. Yo Zala ki Boloko. Yo Muto Mwindu. Kasi si Kasikawa Boloko na yo ici. Kasi de Kambongo et Sala Kabisu Pass. Maître Mungu Azali présent, Moutalontari, pardon, Moutaben Azali, Bobby Azali, Mundele Wana Lubiete, Kasi, Bino Bozalakina Boloko, Moulankoto Mine, Nankama Mine, Bozalaki Batuna Boloko, Beno Bando Mbe,